tika toko sanjora, kuluna bubutubi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye, tika toko sanjora, kuluna bubutubi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Akutani sakamoy, ponabatu avansi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Akutani sakamoy, ponabatu avansi, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Polo akole saka, bisona bilokobe, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Wanampito tamboli, akubate la kanye, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Wanampito tamboli, akubate la kanye, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Katimpe na pasibe, yeyatiki bisote, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Boye toko sanjora, kolona bubutube, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Boye toko sanjora, kolona bubutube, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Polo akolendisa, bisona lilo babe, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Kolo akolendisa, bisona lilo babe, Zambi eko umera, gulupi mawanaye. Seigneur notre Dieu, ton pambolio n'après-midi à l'élo, et que Jaline Zambé, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Papa na pambolio ponangolu oyo accordé biso n'après-midi à l'élo, et te ya koyoka malobana yo, tozali na tango ya étude biblique. Papa tozali kotika moment oyo na maboko na yo, Papa fongola biso mayele afin que tout sosola malobana yo, car il est écrit que la parole de Christ habite en vous abondamment. Yango tsengeli ete malobana yo et vandakat na biso abondamment. Et Seigneur notre Dieu, et vous allez koloba ete mon peuple est détruit faute de connaissances. On a kozanga koyeba yango ne tozali détruit. Papa no lingite kotika la na ignorance. Et c'est biso mayele le lenge Salomon alobaki ete Nzambe pesanga mayele et ako kamba libota oyo ebele boy. Yango Nzambe tata na musala oyo pesanga mayele et ako kamba libota na yo. Papa pesa bana na mayele yako sosola malobana yo evanda kati na bango nyonso
il y a la volonté, il y a peuple de Dieu, peut te comprendre la parole de Dieu, au nom de aveuglement spirituel, au nom de la voile spirituelle, au nom puissant de Jésus, le beau qu'on a est déchiré, parce que nous, Koufaki était voile, ils avaient qui quatre dans le temple, et Pasuka qui, pendant nos sétis, Nikolo, qui était voile, nous sommes mis sur la, et à Banana, et Pasuka, au nom de Jésus, Bamona clair, na kombo na Yesu Masia, papa, tu était, au nom de Kanga volonté, au nom de Kanga entendement, était ban, avec l'îloba, et je vais au nom de Jésus, na brisé yango, et tes peuples na yo volonté à moko na moko, et ils allaient libérer, mis à moko na moko, et mona, la lumière, il y a évangile, l'après-midi à l'élo, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, à Bokesien, au nom de Jésus, confesser kombo na yote, Mosi Canabiso, na pokwa lelo, na kombo na Yesu, que ton règne vienne, papa, t'obéler les présences na yo, t'obéler les présences na yo, au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur, na pesibinongote, na kombo na Yesu Christ, na tango ya étude biblique, toye petit, toye kola, malobanon zombe, était la parole de Dieu nous dit que au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Nous nyonso oyo azali kolinga parole était yewanande azali kolinga nzambe te yango dekolanga tozana pusa ete batu bayeba maloba na nzambe batu basosola maloba na nzambe yango nde toye na étude biblique oyo na après-midi ya lelo afin que toyeba comprendre oyo nzambe alingi na oyo nzambe alingaka te yango nde esengeli toyeba makambo oyo evanda kati na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, yaya mbo napesi bino mbote na bisika nyonso bozwami na mboka nyonso ozwami yaya ya mbambo te euti epai ya Motei Philippe na micro na après-midi ya lelo naye Motei Philippe naye pe te na te ya yo sango malamu biso baphilippe soko otali na bible toza bato oyo ke nzambe apesaka parole po ete tolobela peuple de Dieu yango ndeko na nga zalaka na kaye na yo zalaka na stylo na yo zalaka na place na carnet na yo place ya kokoma banote yango nde ezali très important ezali recommandation kouta epai na nzambe ete bana na ye esengeli basosola bovanda na ignorance te bovanda pe na ba faux enseignement te bovanda pe te na ba fausse doctrine te awa tozali kobanda po ete tobanda kopanza pe ba fausse doctrine ba sujet nyonso qui fâche tous les sujets qui fâchent ba sujet nyonso ezali erroné na église awa tokobanda kolobela yango ndeko na ngai tan susu omoni yango na baeglise na bino bokomela ngai afin ke tobanda kopanza oyo nyonso ezali erroné oyo nyonso ezali la saine doctrine te tokobanda mpe kolobela yango oyo nyonso bazali kopengwisa bana bato na kati na baeglise oyo bazali koyebisa mandimi la vérité te yango nde ndeko na nga tokobanda kolobela yango me yo moko ndeko na nga sombaka bible na yo ete obanda kosala étude biblique yo moko étude biblique okoki kosala yango na bible électronique te bible électronique ezali un peu souple mpona ntango ke ozali libanda ndako mais ntango ozali kati na ndako na yo zala na bible na yo ya papier yango nde obanda kotanga de préférence zala sombaka bible oyo ezali na baréférence oyo ezali kopesa yo mpe baverset parallèle afin ke obanda kotanga yango yango ndeko na nga yango nde eloko oyo toyeli yango oyo toyebi ete toloba makambo na nzambe maloba na nzambe lolenge ekomami na kati na bible tozoboya bamauvaise interprétation tozoboya baincompréhension bato mosusu baza na niveau te ke akoki koteya mais tant mosusu par un simple hasard akomi koteya connaissance ezali te. Nous avons besoin de la connaissance. Alléluia. Yango de bible elobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yande kolanga vérité mutu eko affranchir yo, eli koloba eko délivrer yo.
délivrance et kouta na connaissance la vérité wana ezali Jésus yango nde centre na biso ya nyonso tokolobela ezali Jésus. En dehors de Jésus il n'y a pas la vie ndikolanga yango nde toye pete tososola maloba na nzambe tokobanda kolobela ngo boye tolingi ete tosala programme moko oyo kobanda kozala régulier programme wana afin que bana nzambe tobanda koyoka maloba na nzambe comme sous tokobanda koya na enseignement mikuse ou bien exhortation mikuse mais vraiment tolingi ete ozwa tana yo ke ovandela maloba na nzambe ovandela maloba na nzambe otanga yango nde okoprospere yango nde ezali verset oyo tokoki mpe kotanga yango na pokwa ya lelo yango bien aimé dans le Seigneur tokotanga Josué chapitre 1 verset 8 et le béni. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Bien-aimé dans le Seigneur, les alliés qu'on a collé ce tango, Moïse akufi, Nzambe aponi Josué, alobina yeboye, ki buku oyo ya mibeko, elongwate na monoko na yo, medite yango, butu moy, epe sale lango, ndenge komami. Yango de tolobi ki toko sale la makambo, Nzambe ndenge komami. C'est alors que tu auras du succès. Yango succès o tozo lukana eza na ba prière milaye wana te ezali nde na maloba na Nzambe po ete maloba na Nzambe ezali Nzambe ye moko. C'est alors que tu réussiras. Mais t'as la connaissance nini oyo oza nango. Connaissance ezali te. Yango bien aimé dans le Seigneur. Yango ezali recommandation ya Seigneur ye moko. Alobi ke buku oyo Biblia oyo ezali na yango wana elongwa te na monoko na yo yango ndeko na nga tokobanda kotanga maloba na Nzambe oyo ete efongola biso mpe tia yango na misala salela yango nde okoreusir po ete mutu oyo aza na liloba na Nzambe te kati na ye aza na Nzambe te yango ozomona ke ozobondela Nzambe azoyoka te mpona nini mpona ntina ya parole eza te yango alobi lisusu ete peuple na ngai ezali kokufa mpona kozanga koyeba yango nous devons combattre l'ignorance ndeko na nga il faut to combattre ignorance eko kovanda te yango ignorance ntango ezali kovanda kati na yo soki balobi ke non pasteur moko bishop moko prophète moko azopupula mishwar kuna mbangu okei balobi ke po bota yaka oleka na makolo ya prophète lokola ke ozaka na posa kobota okokende oleki na makolo na ye mais soki connaissance ezali oloba te ekomami wapi ke nakota na se ya makolo na yo yango ndeko na ngai ezali te ke pete tozoluka mabota tozoluka quelque chose de la part du Seigneur ke nyonso bakoyebisa biso tondima. Nous devons d'abord avoir la connaissance de la parole de Dieu. Yango bien-aimé dans le Seigneur na pokwa lelo tozali koyekola eloko moko ezali très important, le cœur de l'homme, motema ya mutu motema yango nde mutu ezali centre ya nyonso yango nde teme na biso ezali heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur, car ils verront Dieu. Yango nde teme oyo toye nango na pokwa lelo ete toyekola ndeko na nga esengo na oyo aza na motema peto ete nde ye nde wana akomona Nzambe ete bango wana nde bakomona Nzambe motema peto. Siko contraire ya motema peto ezali motema mbindo, motema salté, ezali motema mabe. Nde mettons le Seigneur soki tobaloli yango na lolenge mosusu elingi koloba ke mawa na baoyo bazali mitema mabe po ete bakomona Nzambe te. Mawa na bango, mawa na bino, mawa na yo ndeko soki ozali motema mabe, soki ozali motema peto te okomona Nzambe te.
Mais tika na yebisa yo ke bato mingi bazokanisa ke ntango balobi ke okomona nzambe te bango bamosusu bazokanisa ke na lola mais non ezobandela nanu awa na sante na yo okomona nzambe te na bapriere na yo okomona nzambe te soki oza moto ya motema mabe na nyonso ozali kosala okomona nzambe te na bademarshe na yo okomona nzambe te na libala na yo okomona nzambe te yango ozomona ke makambo nyonso ekomi ezobaluka tozali kokende nulle part mpo na nini mpo ete nzambe aza te motema malamu motema petu le cœur pur bien aimé dans le Seigneur nazali motangi bible na eluki koénumere baverset biblique oyo ezali kolobela motema motu mais na carnet na ngai awa naza jusqu'à 28 nayebi ke bible eza monene ntango mosusu misusu namoni na ngai yango te naza au moins na 28 verset oyo ezolobela kaka motema ou bien motema ya motu. Bien aimé dans le Seigneur, tu as vu que toye ezali étude biblique ezala na kaye na yo ezala na place ya kokoma ete na étude biblique tokomaka mingi toyekolaka nde awa toyaka na kelasi ete toyekola heureux mais oyo baza motema malamu oza motu ya esengo po ete okomona nzambe na bapriere na yo okomona nzambe na bana na yo okomona nzambe na nyonso ozali kosala pe tokomona nzambe na vie éternelle yaya yango nde vision oyo tozalaka nango kati na bonzambe ezali te kaka makambo kaka ondireke bato mingi bazoza na bonzambe bazomona ondireke makambo ekosuka kaka ndenge tozoluka mabala wana kaka ndenge tozoluka mikanda ndenge tozoluka soki nini wana yango wana kaka non ezali oyo tozoluka wana ezali mabe te mais il faut omona lisusu que non il y a la vie éternelle il y a la vie éternelle yango soki ke oza moto ya motema mabe obanda awa okomona nzambe te mpe na vie éternelle okomona yango te diable nde mutu akoyamba yo mpe te nzambe alingaka te bato ya mitema mabe bato ya mitema mbindo nzambe alingaka bango te bien aimé dans le Seigneur yango nde toye koyekola naye mpe kokondane yo te naye mpe koculpabilize yo te yo mpe kose culpabilize te obongwana nde otika motema mabe motema wana ya mbindo wana nyonso salte wana oyo ezali kati na yo esengeli ete esokwama na makila na Yesu Kristo yango bien aimé dans le Seigneur tika nayebisa yo ke nzambe ntango atalaka motu ndeko na nga la première des choses que Dieu regarde c'est le cœur de l'homme motema ya motu donc eloko oyo etelesaka nzambe ya liboso na vie ya motu c'est son cœur ezali motema ntango tozotanga 1 Samuel chapitre 16 verset 7 bible na yo ozalaka na bible na yo tokokoma mingi soki okanisi ke awa ezali yake non baverse nyonso oza na mutu ya ndenge nini okanga baverse nyonso na mutu okokanga ngo na mutu ntango ke obanda kozongela omona ke baverse wana ekokangama na mutu. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère, mais l'Éternel regarde mais l'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Awa ezali tango Seigneur atindi Samuel tango a rejeté Saoul comme roi na kati ya Israël. Alobi kende na ndako ya Isaïe ezali la moi roi aza na ndako wana tikete okende kopakola ngai ye mafuta yende mutu ako remplacer Saoul. Tango Samuel akei aza Isaïe oza wapi ngai wapi bana na yo babingambe babimi babogara bamandefu kitoko bilongi kitoko tala babiceps batelemi wana ya liboso alinga atia ye mafuta ko Seigneur alobi yete oyo ya mibale aye yete ya misato aye yete ti sete babogara nyonso basili
na ndenge biso tomonaka wana ke no ozomona ke yo pasteur wana ye nde suka ye wana kutu frère wana kutu sœur wana kutu apparemment mpenza ndenge bo azomona mpenza ke abangaka nzambe mpenza ya ndenge nazomona ha mais Seigneur Samuel alobi ke mais bana nyonso basili mais sikoyo naye kosala nini batili nga mpo na eke bana basili na tata kutu abosani yaya bato ya mokili bakoko kobosana yo bato ya mokili bakoko kanisa ke olobaka français bien te olobaka anglais bien te oza kitoko te oza soki ndenge nini te tike ete nafongola yo parenthèse oyo ya motema ya bolamu zala osala toujours malamu zala motema malamu yaya onsusu bazokasa o aza mokuse onsusu o aleki monene o aleki molai o aleki bo mokili ezalaka bongo soki moto aza mpe monene boye o aleki monene soki aza moke o aleki moke soki aza mokuse o aza moke soki aza mpe molai o molai eleki me tokosuka wana yaya azala kaka wana ata bazali kodeconsidere mais soki omiyebi ke oza na nzambe yaya vandaka wana zala kokobanga eloko moko te ta kutu mobote abosani mwana etikali kaka moko ka mwana moke kaka kutu ye kutu aza kutu kuna na zamba azotala balibwele papa Isaïe na mwana oyo yo moko yaya bakoki kobosana yo na mikanda babosani yo ozobota te yaya me nzambe akoki kobosana yo te ezala na zamba place azalaki wana na basolo na ye ya bameme asalaki ta mosusu 2 jours 3 jours asokoli te bakende kotikela kaka biloko ya kolia oyebi bandako ya bazamba wana ezali ntango akotisi boye akotika na mwa ndako moke wana me bayaye babingambe babogare nyonso wana babanda kovanda na ndako jamais ngai nakoki kokende kosala mosala ya ndenge wana yaya me tala alobi ke eske okoki kobengela ngai ye babengi mwana ye boye Seigneur alobi na Samuel ye wana nde ngai naponi yaya nzambe aza pona yo huta kala huta na famille na bino kutu ozana na libomo ya mama nzambe aza pona yo oya okoma lelo ke okomi mokristo boye ozomona yango likambo moke tala na famille kutu outa ebele touta na bafamille oyo bato bayebaki nzambe te yango nde ifo biso tosala makasi toyeba nzambe makasi bana na biso bakola bayebake non tozalaki na baparent oyo bayebaki nzambe yango nde parenthèse wana nafongoli yo ke ne te déconsidère pas ma soeur mon frère même si le monde te déconsidère mais Dieu ne peut pas te déconsidérer mpo na nini verset na ye oyo ke bango bazomona bafrançais na bango wana ke yo oyebi français te oyebi anglais te oza boye oza mokuse oyo monene yango eleki oyo mokuse yango eleki oyo soki nini yango eleki yaya zala na esengo na oyo wana oyo oza nango wana ete nzambe ayebaki David na motema ndenge ezalaki alobi ke etielanga ye mafuta batie ye mafuta. Dieu regarde au cœur. Nzambe tango atalaka mutu eloko ya liboso atalaka motema. Yaya motema na yo eza ndenge nini mutu la onazali kotuna yo na pokwa lelo tozali koyekola maloba na Nzambe motema malamu ou bien motema mabe yango nde mutu ekodétermine relation oyo mutu azalaka nango na Nzambe. Relation ya liboso ya mutu na Nzambe c'est le cœur. Motema wana malamu na Nzambe malamu pe na batu oyo tozo kovivre na bango na mokili oyo mobali na yo mwasi na yo bana na yo famille na yo epe na société bisika tozali kovanda. Bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe atalaka motema. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur. T'aime na biso yango wana esengo na ba oyo bazali mitema peto pete bako mona loboko na Nzambe na bomo na bango bako mona Nzambe ko protéger bango bako mona Nzambe ko tambola na bango bako mona Nzambe ete Nzambe apesa solution na ba problème na bango pe bako zwa bomo ya seko. Mema wana bantu ya mitema motema likundu batu ya motema mabe mawa na bino bo changer botika mitema mabe bondimela Yesu Kristo ete bomona Nzambe pe asala na bomo na bino. Bien-aimés dans le Seigneur, yangwana
tokotanga maloba ensemble na mukanda ya Genèse chapitre 4 kobanda verset 1 tina 8. Genèse chapitre 4 verset 1 tina 8. Genèse ezali livre ya ebandeli yeba ta livre ya ebandeli zoata na mutu na pokwa lelo Genèse na Apocalypse yango nde ya ebandeli na ya suka. Nzambe nde mutu azolinga te oyeba makambo ngai te nzambe mutu azolinga alobi ke soki oyebi bongo otia yango mpe na misala yango nde succès ekoteli yo. Genèse chapitre 4 verset 1 tina 8. Adam connut Ève sa femme, elle conçut et enfanta Caïn et lui dit: j'ai formé un homme avec l'œil de l'Éternel. Elle enfanta encore son frère Abel. Abel fut berger et Caïn fut un laboureur. Au bout de quelque temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande de fruits de la terre. Et Abel, de son côté, en fit une des premiers-nés de son troupeau et de leur graisse. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel et sur son offrande, mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fut très irrité et son visage fut abattu. Et l'Éternel dit à Caïn: pourquoi es-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu? Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage, et si tu agis mal, le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur lui. Cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel, mais comme ils étaient dans le champ, Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua. Yaya motema yangoyo, motema ngoyo, bandeko mibale oyo, babotan bana, batu ya à part batu nzambe oyo asala na maboko na ye bato babotama na ya liboso na mokili bango. Caïn na Abel, Caïn azalaki yaya, Abel azalaki leki, me batu oyo na Abel azalaki oboko la bele na ye, Caïn azalaki mutu ya bilanga. Me bango mibale nzambe kutu atindi bango te, bango basali offrande epa na nzambe. Ye akati ba offrande bambuma nyonso ya bilanga apesi nzambe. Abel aye aponi kaka ya kitoko ya mafuta wana, me ya liboso nyama nyonso ya liboso azwi, ya liboso ya bameme azwi, ya ngombe azwi, ya boy azwi, atombeli nzambe mbeka. Me Bible elobi nzambe apportaki regard favorable na Caïn te, mais na offrande ya Abel. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde motema mabe ebandi wana. La haine, bien-aimé, la envie, la jalousie ebandi, yango nde motema mabe mosala nango yango wana. Tozomona yango lelo ete mpona nini moninga azo prospere, yo ozomonela ye motema mabe, ndeko na ngai motema mabe ekomi lelo tokomi okotana bapoison tini bana nzambe. Ndeko na ngai maboko na yo ya mwana nzambe osambelaka osimbi mpe poison otieli moninga oyebi ke akokufa na ye. Yaya, tu auras des problèmes avec Dieu. Yango nde tango Caïn abomi ndeko na ye na baverse oyo elandi alobi ke makila wana egangaki, makila moto egangaka. Okomi kotumbana mibali na basi mpona motema mabe. Et surtout pour un intérêt na yo, ce que mon intérêt na yo est menacé, tu es prêt à faire n'importe quoi. Bonzambe ezali wapi ndekonanga, bonzambe ezali wapi eko la makambo oyo toti kanite mamabe mitema, le cœur de l'homme. Nzambe lokola ndimaki andimaki olie il faut la coûte na problème na nzambe ke non o la problème na ndeko na asala kine ya asala ki selon ndenge motema na ye etindaki ke asala motema na yo etindaka yo osala nini. Ye ake ya polika bambuma babiloko ya bilanga na ye kaka ya mabe wana apesi nzambe agreye na ye yango te. Faute siko eza faute ya Abel, eza faute ya Abel te. Yango ndeko na ngai bakoyi na yo na mokilo osala eloko te ndeko na nga. Yango nde lokola tozolanda lokolo ya père na biso alobi ils m'ont haï sans cause. Yo nde bakoyiri yo te sans cause. Abel asalaki nini? Offrande ya ye moko, motema ya ye moko.
eza bangombe na ngai eza ya ngai moko na sali yango offrande mais ya yo nini kayen ya yo nini etali yo na nini zala problème na nzambe kangela nzambe kanda ke ndenge nini ondimi ka ya frère na ngai ya ngai ondimi te akei abomi bozomona conséquence ya motema bozomona conséquence ya motema makambo esalaka bien aimé dans le Seigneur ezalaki problème ya Abel te ezalaki problème ya Abel te ezalaki problème ya ye na nzambe yango bien aimé dans le Seigneur tala makambo oyo motema ememaka la haine, la jalousie, la querelle, la division, la dispute, peyakoboma, naba poison, ezokota na kati. Tango ndeko nanga tango tozali ko yekola makambo, ngana lingi ete okoma heureux. Kona ni po motema na yo esengeli ebonga, ekoma malamu. Tala koyeba ke za motema malamu bien za motema mabe. Tala na ndenge mukolo oyo ke mobali na yo atindaka mbongo na famille na bango motema na yo esalaka ndenge ni barometre yango wana thermometre yango wana barometre wana omiyebake non motema ezalaka ndenge ni motema na yo ezalaka ndenge ni ntango mwasi na yo ayedaka famille na bango yaya motema ntango nde moto ezali kobloke bapriere na yo nzambe tokoki kotanga awa ke nzambe atalaka l'apparence de mutu atalaka oyo ke ya libanda ya babogare ya mandefu kitoko ya boye wana ya mwasi kitoko wana penza omoni ye kitoko mebala ye omona makambo oyo ya yo moko ndeko na nga yango nde tozoyekola makambo oyo ndeko na nga motema ya mutu ezali mabaku nani oyo akoyeba yango bien aimé dans le Seigneur tozotanga namukala Jérémie chapitre 17 verset awa n'enseignement ezalaka boye zalaka pe okomaka ndenge nauti koloba ozana mutu teke ndenge tozoloba boye okanga verset nyonso mais bino bozali malamu po ete na ntango na bino ekomi ke okoki kozongela yango okoki kotia pose ozongeli yango selon technologie mais tango oyo babiso eleki yo kaka mbala moko soki okomaki te ekomi kaka ke il faut kende kotuna technologie moko pe ezali malamu. Jérémie chapitre 17 verset 9 elobi nini? Jérémie chapitre 17 verset 9. Le cœur est tortueux par-dessus tout. Le cœur, il est méchant. Le cœur, qui peut le connaître? Yaya. Motema ya mutu ezali mabaku na nyonso. Motema ya mutu eza mabe. Nani oyo akoyeba yango? Ovandi na mutu ka pembeni wana. Ye wana mutu akokoma lobi traite. Ozaki na mutu wana na bolingo. Ye wana mutu akokoma contre yo, akokoma lelo alobela contre yo, lobi alobeli contre yo. Nani akoki koyeba motema mutu? Yango yaya, il faut uzala mayele, tango ozovanda na batu. Il faut koyeba ke ozovanda na nani. Il faut yeba ke ozovanda na nani. Bible oyo ke musika lobi ke même oyo kutu azola lelo yo na mipende keba. Bible ngai te. Même oyo azolalela yo wana ndeko na ngai motema ya mutu nani akoyeba yango? Nani ayebaki ke no Dalila ndenge ke Samson alaleli ye na mipende wana ezalaki ke bandeko na ye bafilistin basi baye kosala complot contre ye. Soki penza soki olingaka ngai penza mpona nini oyebisaka ngai sekret na yo te ya makasi na yo? Oza mwasi na ngai tika kaka omona kaka makasi yango ndenge nabetaka bato ndenge nazali ya ozomona sikoyo ndeko na ngai yango bien aimé dans le Seigneur motema ya mutu ezali mabaku bien aimé dans le Seigneur motema oyo nani oyo akoyeba yango? Nani akoyeba motema ya mutu oyo bosalaka na ye wana nde muna mosala atieli yo poison.
nani akoyeba motema na ba frère bandeko bakomi kotiena na poison mais oyo kaye oyo abomi abelo ndeko na hete yaya ezala na famille faut yeba que non okoki on s'est confié na nani bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Yango ba verset ezali ebele o ezali kolobela pona tina ya motema motema ezali ebele de konanga yango nde motema na biso ezali nani oyo azali na motema malamu ye wana nde mutu akomona nzambe yaya yango nde ba prière na yo ezokende nulle part po ete motema na yo ezali malamu te liboso na nzambe changer bongo wana yango nde kati na Yesu nde mutu motema ekoki ko changer nase ya ba rubrique anase na côté de bino ba quelques versets pete eleki ebele o ezali kolobela mitema ezali ebele o ezali kolobela motema il faut ondimela Yesu Kristo tokotanga na mukanda ya des Corinthiens chapitre 5 verset 17 et le binini des Corinthiens chapitre 5 verset 17 et le binini Biblia et le Biboye. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mutu soki azali kati na Yesu akomi ekelamo ya sika. Motema mabe ekei me makambo nyonso eleki me akomi mutu ya sika. Makambo nyonso ekomi ya sika. Okomi na motema ya sika. Mais yoti lelo motema wana na nozuite pona nini ozalaka na yo kati ya église mais kati na Yesu te. Ah, ici la Bible précise bien. Si quelqu'un, donc il y a une condition, il faut être en Christ pour devenir une nouvelle créature. Les kolanga, il faut être en Christ. Ce que oza kati na Yesu te, yaya oza okomi ekelamo ya sikate motema mabe wana ezaka makambe wana ko matayo ndeko nanga ezali makambe eutaka na motema makambe eutaka na motema yango de ematina mutu makambo akala eleki okomi koseka kati na Yesu balobi ke poisson yango ke oyo $10,000 yango yotela mutu kozwa yango yaya okondima yango ata balobi 1 million kutu ena motema wana ekosupporte yango te oyebi ke okoboma mutu yango nde ozomona ke ba oyo baza na motema wana te azwi mpe moto otumbi mpe mutu ke mpo na nini mpo baintere na yo ezali menase surtout awa na poto ndeko ebele awa na poto bakende lifelo a cause ya babiloko oyo ya mitema motema mabe motema wana babengana mobali ya bato akende mutu ebeta ye abeta AVC yokanisa sikoyo kobondela nzambe ayoka nzambe akoyoka te obie mosusu aza na koma ti sikoyo ndenge tozoloba mpe boye okanisi ke kobondela nzambe ayoka mosusu batiela yo 100 mètres batiela ye ke 500 mètres ke akokokoma te yo baavantage nyonso ozwa tala motema oyo toza nango zuwa na yo yango ezali avantage oyo gouvernement oyo bato ya mokili bapesi l'état ya mokili apesi mais l'état ya nzambe est-ce que epesi yo mpe raison une interrogation toutes choses sont devenues nouvelles yaya pesa motema na yo epai na Yesu remède yango wana kisi yango wana ete omona clair pesa motema epai na nzambe baverse ebele likolanga yango soki opesi motema epai na nzambe bapesaka yango pa na la prière okopesa yango okozwa motema osimba na maboko opesa te na prière fukama bondelaki Seigneur nafukami napesi yo motema na nga nafungoli yo motema na nga kota kati na nga navanda ovanda kati na nga ete soki Yesu akote kati na yo Yesu nde moto akoko transforme yo te. Proverbe chapitre 4 verset 23. Proverbe chapitre 4 verset 23 et le Biboye. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Ya source ya vie na yo wana ozoluka wana ezouta la motema na yo.
batela yango bomba yango koleka ba or koleka ba bijou na koleka ba compte oza nango na ba banque wana motema yango de bondela ke Seigneur purifie mon cœur Seigneur sunga ngai motema oyo motema nzambe eloko ya liboso atalaka na mutu eza motema soki oza motema mabe yaya loboko na nzambe jamais okotikala komona yango okovivre na yo vie ke ndenge ke normal ndenge bato baza mokili ke ozwi pe vie okoki pe koresu mais la main de Dieu tu ne verras jamais la main de Dieu jamais parce qu'il est toujours derrière sa parole pour l'exécuter yango yo kasi ko mutu banda kolobake aza selon et l'homme selon mon cœur. L'homme selon mon cœur. Tu es aussi la femme selon mon cœur. L'homme selon mon cœur. L'homme wana ezali nandenge ya homme avec un âge. Donc ezala moi c'est ezala mba. L'homme selon mon cœur. Yango de place tozo suki ça. Tokoya kozongela isusu pete ba verset ezolo bela tema eza ebele ndekonanga. Totangi isusu. Psaume chapitre 51. Verset 12, Biblia et le Biboye, Psaume 51, verset 12. La Bible dit ceci. Oh Dieu, manande mutuana o nzamba bandako se kolobake l'homme selon mon cœur. Mais nzambe akobete akotute le tolo mukoloni na motema mabe wana. Na motema na yo ozali impur. Nzamba akobete le oh Dieu, crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Tango déplace que zo suki ça. Teme na biso ko bosana te heureux et sengo naba oyo bazai motema peto. Soki ke za peto te sala prière oyo lokola David a salaki oh Dieu, crée en moi un cœur pur. C'est le cœur pur que Dieu recherche en première position dans l'homme. Dans l'homme, c'est le cœur pur. La méchanceté, Dieu est la méchanceté. Il n'aime jamais la méchanceté. Si tu es méchant, donc, et la formalité. Ça me donne à yokutu. Quand tu as prière, il y a combien de jours? À taille du 1er janvier jusqu'au 31 décembre. Mais tant que Ozana moté ma paix doté, et ça 0 et pas ensemble. Va passer ma komiko yinana. Va passer ma komiko pona bilongi. Moté ma paix ko yinana. Tina katina etonga yango des places de zo suki sande konanga. La méchanceté dans l'église. Ndekonanga. Yango ozomona kutu ke ba église comme au moins net na ces années. Bala moko tant sur 15 églises. Au lieu que tu vas fusionner, ça la coûte à l'église, moko mi balé. Pour la nini nyonso wana ntema mabe. Soki olandeli yango bakabwana kaka oyo po ala bakibo, oyo po ngana sala kibo ndeko motema. Renouvelle en moi un esprit bien disposé, esprit nanga sala bien disposé pour na koyoka nzambe, pour na kosalela nzambe, pour na kosalela moninga mabe te. Quel pirouana est la caponani pour Mouto la moninga mabete. Tu aimeras le Seigneur Dieu de tout ton cœur. Et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Yango ndezambe azaganango posangwana kepo. Mabe ezala tekat na mukili. Posamba alinga mabete. Pour ceux qui méchanceté ezali, bato bakobanda ko bomana, bato bakobanda ko ina, bato bakobanda ko salaka makamukaka mabe kaka. Yango bien-aimé dans le Seigneur. Tous les dimanches, tu vas dire programme Oyasika, qui te recommande à Koya, et te toye Malovan ensemble, pour que nous ayons un cœur pur. Motema, Yapeto, c'est le corps là que Dieu recherche, Nakati Yamutu. Motema, bien-aimé dans le Seigneur, Tokomi, Nasuka, Ponalelo, Tosuki Anapo, verset, Oyezolo Velamutema. Et Zalinde et les Kébélé, bien-aimés dans le Seigneur. Le et les Kébélé, moi aussi Sango et Zalité. Yango Trobanda Kozong et Lango, Moke, la division est continue. Donc, l'unité au Monamoninga a progressé comme il a été amabé. Empoisonnement. Bandimi Bango na Bango. Bakomi kosala ba groupe kati na l'église pona mitema
mabe. Ah, biso batu ya langue ya boy. Et to yoka na katena batu ya boy. Ya. Yesu ya ye pointe aya kosangisa biso. Yango ne tozo bon de la bien-aimé dans le Seigneur. Tozo bon de la pona maloba otoyoki. Enseignement o evanda katina yoke motema nzambe azulukaka motema. Mo alukaka motema atalaka mutu na bonzambe na yoana amonaka motema be na yoana directement alobi Philippe yete papa alongo likuti kombo nanga alobi yo kingandi yete amoni bo yango ba prière wana batu nyonso ya motema mabe Bible elobi ke batu ya lolenge wana ba prière na bango c'est une abomination du boson ensemble. Et la abomination du boson ensemble tika motema mabe prière na yo ebonga vie na yo ebonga au monde ensemble na bongo na yo. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur dans leurs entreprises, dans tout ce qu'ils font. Au commande ensemble na bana na yo, au commande ensemble akota tina famille na yo, au commande ensemble bundela bitumba ya mulil okutu miso ezali komona te même mawa na batu o bazali mitema mabe ete boko mona nzambe te, au commande ensemble te. Kota na l'église, pesa ta badimi, nzambe kuta mona badimi wana, amona badimi te, ya mona kanani motema ozo pesa dimi. Amona ka motema. Yango na motema na yo mabe wana. Au président yo kalise nzamba agréé ngo to uti ko yoka Abel na Caïn et après ça que offende te Caïn après ça que offende donc les gens offende nzamba agréé akate ba dim nzamba agréé akate motema na yonde to ko na suka bien-aimé ton Seigneur to banda ko ya na ba parole de Dieu boye l'enseignement boye était batubo changer ndime la Yesu avant da katina yo et ba dimanche nyonso to banda ko ya boye on a 17h ti na 18h tant jour to comme à 18h te mais au banda ko 17h to banda ko lancer ba enseignement était ban ensemble ba banda enseignement mais nazo la cabine que toko nako banda ko yana même les sujets qui fâchent les sujets OK eux bazali ko sala ba désordre de cadre de l'église OK bazali ko la samba ensemble le lengezalité ba fausse doctrine nyonso nako panza ngo nako ya même s'il faut qu'on multiplier et na banda ko monana 2 fois par semaine et ya nako banda ko ya mais dimanche nyonso banda ngo à 17h yaka o banda ko yoka ba enseignement et la solution c'est là. Toko bandana ba enseignement il y a doctrine fondamentale to ba doctrine chrétienne ndenge nini ezaleli bazali ko la service yangote mais l'église non c'est comme kaka combat na combat mais bazali ko la sabatu prière te bazali ko la sabatu doctrine ya Yesu te pona nini ya ki mission na ye bazali ko la sabatu te yangonde bien aimé dans le Seigneur to banda ko boye dimanche to bandi mais vraiment dimanche oyekoya nangonga 17h zalawana afin que to banda kolobela makambo ya boko makambo ya mboka likolo au nom puissant de Jésus tozo bon de la Père éternel to pambolio una grâce oyo accordé biso namokolo oyo lelo que toute la gloire te revienne zambo tozo bon de la biso nyonso lokola David qui crée en moi un cœur pur, Seigneur. Crée en moi un cœur pur, oh Dieu. Crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Esprit d'Angleterre bien disposé. Yaya, ce que vous avez monté, maman, ben, Zambé, à Kolinga Kayo, à Tamukete, à Kotikalape, Kolinga Yote, monté, maman, ben, à Kolinga Yote. Pour Moutoua, Zalikat, Nayesu, akomi ekele mo ya sika motema bese elongwa yango okomona ke nyonso ekomi kaka motema ozalaki moto ozokaba te okomi kokaba okomi motema efungwami efungolaka na elongi mpe yaya verset mosusu elobi ke kozala motema malamu ezokopesa kutu na makasi na mikuwa bien-aimé dans le Seigneur maloba na nzambe po totangaka yango mpe te totangaka yango malamu te papa topamboli yo ete ozali malamu. Crée en moi un cœur pur, un esprit bien disposé pour te servir.
motema mabe te na motema mabe na mutu te na collègue musali na nzambe te papa oh bamsusu bamoni musali na nzambe atomboni bakoyi motema mabe ya motema mutu nani akoyeba yango me yangai na pesi yo epai na yo yo mpe loba ndenge nazoloba papa ngai mpe napesi yo motema sokola yango bongisa yango fasona yango lolenge yo olingi ete ezalela. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel, le Dieu Tout-Puissant, fasse luire sa face sur vous et qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Alléluia, qu'il vous accorde la grâce en abondance. Le boko na nzambe touché yo et transformé yo. Okoma motema pembe. Okoma motema peto. Motema likundu elongwa. Motema mabe elongwa. Okoma mutu ya malamu. Eke koki kosali ya moninga mabete. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Qui met ensemble eza na bino. Tokuta na katango nyonso. Na maekoli. Au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons le Seigneur bien-aimé. Acclamons, acclamons. La dimanche Seigneur soto badako kuta na boye. Vanangonga 17h, de 17h à 18h, tozaliwana. Bien-aimé dans le Seigneur. On a koyoka malako na nzambe. On a koyoka makambo na nzambe car la parole de Dieu nous dit que la parole de Dieu habite en vous abondamment, abondamment et tonda ifulu kabam. Maloba na nzambe fande bele kati na biso. Yango nde ezali bosenga. Nanzambe, au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Et tant que communion à tout calata, 1, 2, 3 minutes, afin que tout va communiquer et nabiso et zali très important pour nabiso bandeko oyanga. Et bien-aimé dans le Seigneur désormais, toko bandako zala na programme et il y a enseignement biblique, et madame chaque dimanche, tozala na enseignement biblique na ngonga ya 17h kozanga te toyebiki eza dimanche el oyo ke biso nyonso toza na bandako bien-aimé dans le Seigneur tokoyeba koyekola maloba na nzambe ete nzambe azolobaki peuple na ngai ezali détruit po ete bazali kozanga koyeba tokoyeba nde liloba na nzambe nde mutu ezali nourriture spirituelle po ete tokola po ete ntango tokokola yango nde tokokota na héritage ya bénédiction na biso oyo ezali kati na Yesu oyo azali koboya liloba na nzambe azali koboya nzambe ye moko po ete tozomona ke lelo tendance ezali ke tolingi de bapriere mingi me tozali koyoka maloba na nzambe te zalaka na biblia na yo zala na carnet na yo zala na stylo na yo obanda kokoma baverse po ete lokola ezali baenseignement biblique baverse ekobanda kozala mingi kozanga te me ekobanda kozala kobanda 17h ou bien tokomati 18h ou bien tokobanda kosala dans 30 minutes, 40 minutes, 45 minutes et que dépendre non enseignement ndenge et kozalela. Mais ebandende il faut yebana et kozala nangonga 17h kozanga te to ebisa pe bande comme susu ebisa bango ete 17h ce que moi 17h linge beta obandi ko like obandi ko tinda message et pas ya bandeko bien-aimé dans le Seigneur. Et ba coordonner na biso ezali na se awa na se ba coordonner nyonso ezali na rubrique ya description okokutana ba coordonner na biso et ba email na biso ba numéro de téléphone moyen nyonso possible oyoke okoki ko benga biso si tu as un problème spirituel ce qui ozana pour ça ya lisungi et ya molimo bien-aimé dans le Seigneur nyonso ezali wana na description ezali okomona ngo nyonso ezali wana bien-aimé dans le Seigneur tozali koloba ete tozali koleka na bakite bapesaka baofrande bopesa bafrande na bino po ete esala mosala na nzambe toza nano na ebandeli toza na posa ya makambo ebele yango nde nano
tokokisi biloko nyonso te yaya yango nde bosunga mosala nzambe me bakordone mpe ezali na se awa bokuta numéro bokuta compte bancaire numéro ya compte bancaire ezali wana mpe bokokuta paypal ezali yango nde eza na se wana po ete bosunga mosala na nzambe nzambe mpe akokanisela yo ndeko nanga yango nde tosala bongo tosanganaka pokwa nyonso na prière oyo tointitulaki prière agressive du soir yango nde ndeko na ngai kozanga te na prière wana ezalaka de 21h à 21h30 bien aimé dans le Seigneur tongo nyonso du lundi au vendredi tokutanaka de 7h à 7h30 samedi nde na dimanche yango nde tokotaka na mystère ya tongo bien aimé dans le Seigneur mystère wana ezalaka et tobandaka 5h30 16h yaka kokota koyoka ba enseignement ya mystère ya tongo yango nde tongo nde ezali moment oyo ke nzambe nde ayaka koluka biso yango kota ba prière pe ba prière ya tongo chaque mercredi ezali ba heure wana oyo nazali kopesa ezali heure ya Bruxelles heure wana ezali pe heure ya Paris mais bandeko nyonso au calculer décalage horaire na bino pete oyebake okoki kokota na prière ndenge nini mercredi nyonso tobondelaka prière spéciale mpona bana kozanga te ndeko nanga na prière wana epe dernier mercredi ya mois yango nde togenaka mpona bana na biso yango nde ogene na yo ti 18h 21h tokutani na prière ozali kogene mpona bana na yo bien-aimé dans le Seigneur, s'abonner na yo, soki ki nano o s'abonner te dekolanga, yango partager les conditions surtout comme ba évangéliste peut musa ensemble et que de liboso bo commenter nazo mona ba commentaire na bino te tango ba vidéo ezali kotika la boya bo sala commentaire na bino bo sala partage na yo bo sala témoignage na yo et kosunga pe bande konsusu maloba wana oyo kokoma etikali libela na monde d'esprit ekoma yuke emonani ete yo pe okoma oloba boye eza maloba na yo ebimi yango nde tanto komi wana tokomi na suka bien aimé dans le Seigneur